Moi, la mboka, l'ambert mende mbote na yo. Mbote ne konsilvi. Mokola lobi, boko lenge la, bo organize marche. Bino na peperde. Bino na FCC, to simba nini ya mutu ya bino bayi politike oyo. Bozali bongo ko soutenir autorité morale na bino Joseph Kabila Kabange. Biso baye FCC toko sala marche lobi pona ba motif misato oye ya yambo ezali kobenga bana kolo Congo banso po tozala na limemia na constitution na biso boku likonzilia ekolo pe tozala na limemia na ba institution nyonso ya republique oyo et komami na buku likonzilia ekolo mingi mingi tolingi ko encourager pe ko soutenir premier ministre na biso na mukano oyo alobaki ete alingi asolola na tata mokonzi makambo oyo ebimaki ya contre saint oyo ya ndeko na biso mosusu oyo atikelaki ebonga tango akendeki mwa mission ya moke na katanga aye kotia koloto na ye na nsima na ye na ba nomination oyo ebimaki lobi lobi awa na misala mia leta pe tolobi esengeli ba mikonzi wana mibale basolola malamu po batire au clair likambo yango esuka na ndenge ya kimia nyonso. Tina ya mibale otoza kotambola lobi ezali mpona kodefendre bomoko ya bana ekolo Congo, kodefendre boyokani ya bana ekolo Congo, po tolingi toza koyoka mingi mingi mikolo oyo masukulu moko ya kokabola bana ekolo zokande tozali bana ekolo moko masukulu mingi ya ko tia nungu nungu kati ya bana ekolo Congo tulingi makambo wana maleka makasite pe ya misato tokotambola lobi mpona koexprime solidarité na biso na bayi Congo banso po pasi eluti na Congo ya liboso ezali probleme ya maladi oyo pandemi oyo ebimi ya COVID-19 oyo tata mokonzi auti kosilisa situation ya état d'urgence sanitaire lobi lobi me maladi esili naino te. Ya mibale toza komona inflation mbongo ekiti valeur mingi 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 pe toza komona insécurité pe bitumba biza koluta makasi na ba territoire na biso mingi ya est ya mboka na biso pe esengeli biso bayi Congo topesa message ya solidarité na bandeko na biso oyo bazali na mpasi nyonso wana bokotambola lieu ya rassemblement eza place nini pe bosukati wapi tokosangana na croisement ya boulevard Lumumba avenue de l'université na avenue Sendwe pembeni ya station il y a essence au babengi son hydroc ex co hydro pembeni ya quartier du 20 mai peto kozwa molongoti palais du peuple pour na kopesa mukanda ya ko soutenir ba institution ya parlement sénat assemblée nationale pe kuna ndeto ko panza balo ba kabosa na mio pe na batote bozo konté na banani po batambo na bino longo bobongisi combien po bopesa na moto moko moko po atambo na bino longo mama Sylvie soki toza na bato te lobi to komona soki bato bazate to kotambo na biso moko kaka soki toza ba parlementaire toza soki 3300 50 ba ministre toza soki peut-être 30 na ba ministre pe na nzela ba PDG ba PA ba PCA ba nini toza soki zomina. Donc, il y a 400 batoutés, mais peut-être il y a pour fougola miso lobi, otanga, bongoye, baso ki tozana batou, to tozana batouté. Pour oyo batinda ki biso na parlement,
bakufi na ino te, bazali na bomoi, bazali na mboka oyo, bazali na vile oyo ya kisasa, bako ya lobby, yango wana toza kobenga bango, po toza batinda mina bango, yango wana toza majorite na kati ya parlement. Bobongi si bopia moto moko kombe kombe, po yeko mina ngobongo. Eza li kambo ya kombe kombe te, po soki yoko kiko tanga ngai, mutuloko la ngai, mazwa ki plus de 60 000. Bobena lojat? Bobena lojat, lojat pe kotambo la lobby. Oh. 60 000 wana na pesa, na kukai ko pesa bango kombe, mbongo yango na zana ngoboni, pona pesa bato 60 000. Eza li makanisi ya bato, bato walingi yo na makanisi. Na projet aux anango, be baponi yo obimi député. Soki basomba ka ba vote metata mokonzi. Million boni ba vota kiye, apesa ki batu boni. Eza makanisi, donc totika makambo, yako finga na ka makambo, basombi batu basali boye. Biso tozali batu, tobimi na election, ba vota ki biso. Mutu anome biso ho, azali te. Pe ba iba vote biso, ba kotambo la na biso lobi. Dollar ekomata bato kaka po balia nzoka nde premier ministre ya bino ministre ya finance ya bino ministre ya oyo tali toloba makambo yo même banque centrale bena maboko na bino mais amba bende nani gouvernement majorité zali bino FCC ce qui passe eko nyoko eko mbakisa na mboka zali bino mais problème ezate tozali kotuna bango tozako mituna biso moko ndenge nini makambo ekomi boye poto bongo la makambo ezonga na ndenge ezalaki liboso tango tozalaki biso moko donc mabe ezali te ezala biso toza wana soki makambo mabebi po moto oloba te po biso toza wana makambo mabebi esengeli toyeba ntina nini makambo nazali na ndenge wana ekokutunana na biso moko po toza biso moko te na kati ya gouvernement yango esengeli banso tovanda elongo kufinga na te, kuboma na te, to solola, to yeba mabe wana, e uti wapi. Nde interpelasyon wana, leza polo bama, na base na biso, nde toza kubimi sango na kadre ya marche. So ki, mokonzi mboka, Félix Tshisekedi, ayambi, nde ko Sylvestre ilu kambate po na bino, solution za nini? Parce qu'il y a qui kondima, na kondima te. Comment il y a un mais ba mona na ka chaque vendredi na conseil des ministres de Kosilvi. Ba mona na ka isa obligation. Ezali ezali mi be komia l'état tata mo konzina premier ministre ba sala telongo. Mais moi nungu nungu ebimaki pe to yoka ki ete mutu mususu de asinya ki toza ko yebisa que tata mo konzina asali mabete. Mais toza ko loba ete contre saint, tata mo konzina asali ka contre saint yemo ta zwaka mi beko. Kasi contre saint oya do baza azwaka na ye de premier ministre. Problème est que bima mutu mususu aye ko tia contre saint. Mais bande ko babi. Mais toza ko tourna wana to clarifier yango mabeza te. Toza ko interpréter tata mo konzina saint, mon conseiller a tiré contre saint. Yé, azana rôle na yé. Bato balbi ezambala ya mboté na époque pe moi passé récent de ko Tshibala Zaki premier ministre Saki Mobembo pe de ko José Makila comme premier ministre ai asala ki pe moi a signé ki pe moi biloko elongo na mona na mokonzi to directeur de cabinet Némi Moulane asuki na bosanité. Mais Tshibala ya ko dénoncé té et lo koza ko bosa na wana. Mais si koyo ilunga ilunga mba aye ko denonce a lobi aye baki makambo ango te donc so ki Tshibala aye baki so ki Tshibala tikela ki José Makila atia mokoloto na ye mabe ezate so ki ilunga ilunga mba atikela ka ndeko na biso mususu wana atia mokoloto probleme ninge ezala te probleme ye si koyo ilunga ilunga mba lobi atikela ki ye ndenge ya ndingisa ya kotia mokoloto te na kombo na ye des problèmes indimi mais pas qu'on solo la yango na yona ngai to ebi makamodenge bi makite to koyeba soki ba solo li yena tata mokonzi bino FCC bozoli ka ete nini ba longola ba annule ba ordonnance wana to solution nini parce que lobi bosaki déclaration pour nous ba ete vous êtes d'accord te bino FCC solution nini boko tia boko préconiser au cas où puisque ba lobara na lopoto le vin est tiré faut le boire. Tata mokonzi na premier ministre wa yambo ndeba koyebisa biso
conclusion à Masolo na bango. Mais c'est tout ça pour encourager Kaka, Masolo Masalema. Pour tout ça, la coalition. Donc il faut Masolo Masalema pour le Kambouango et ça la tirer au clair. Dengue de Tamoktata, mon côté à gouvernement, à l'Obaki n'a communiqué naïe. Et là, pour tout ça, pour soutenir Yangouana. Mais dis-y quoi, tout ça, la conclusion. Lobby lobby, bande quoi, des pèses va marcher qui? Tout le monde qui, moi, bah, siège. Il y a un parti, il y a PPRD, PT, monsieur qui moto. Bino, bo milenge lindenge ni pote makambo lulenge wana eko mate na marche bino bo organisé le parce que balaka foule ya kana matoite. Foule landaka be lokola kaka mai ke okende ka ndenge wana. Ya biso eza foule te. Ya biso eza bana ekolo oyo ba pesa ki biso ba voix na bango poto bima ba député, ba sénateur pour tout ça la misala ou tout ça ko sala lelo donc tout ça ko encadrer bango malamu yango ana tolinga kito bimate na periode ou tata mokonzi atia ki apekisa ki batuba bima pona état d'urgence sanitaire yango ana toloba kito zela état d'urgence sanitaire wana esila ba mususu babanda ki ko chola biso ko seka biso eta mususu po bazana bato tete tozali nde ko sala na limemia na ma makambo oyo itali mi be komia ekolo oyo te de la pression autorisation lokola ba fungoli nzela ke ba rassemblement ke ko salema yango ana to bengi ba tuna biso to ya ko sala manifestation na biso e ko sala na kimia nyoso pe ko sala na limemia nyoso poto sala na message ya komema message za ko tumba te message za ko finga te message za ko beta na te message na pesa ki yo message nyoso bisatu na bato ba koloba ke coalition na bino ko betsa bato li baku ya lokola libali ezali me libali yango eza malonga te parce que bino makambo nyonso ko suka ka bino ba media to ebite soki entre bino coalition au pouvoir masole zo le kakaka ndenge yaka mokolo yango parce que bato bele batiaka elikia ete coalition ko mema ba solution makasi pona mboka me nzoka nde sur terrain tozo mona autre que la coalition mais masolo ezali. Mais il y a un peu de temps, moi si je suis soigné, je suis soigné. Moi si je suis soigné, après, ce qui va vendre, si je suis en bango, je suis en réconciliation, je suis en salaire, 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 donc, tu as une responsabilité, mon aîné. Attaque au soin, tu as une soin, mais jamais tu as une perdre de vue que tu as une bonne belle. Il y a quelqu'un qui est bango. Bango, c'est plus important que quand tu as une soin. Hôtel de ville, la paix, si vous nous permettez, mais quand nous sommes à Koki, autorité morale, à l'objet, tu es IO. Biso, tu as une bonne avant même que Tata Mokonzi a retiré. État d'urgence. C'est quoi le col a retiré état d'urgence? Mais surtout comme elle a qui hôtel de ville, donc autant la lobby. Mais éviter ce qui va conduire à Bissau, va s'y baser une réponse à l'hôtel de ville. Mais il y a Bakaka que marche et cause la lobby. Autorité morale, ça c'est manabino ou bien bon au salon ou kaka beau, bah généraux, bah beaucoup que la mon conduire à Bamo. Bissau, tout ça, bah tout ça, la discipline, mingi. Donc il y a ça qui peut autorité morale, la Bissau. Et à Boïté pour tout ça, mouvement démocratique. Tout ça, la démocratie, et mon conseiller CNDP a respecté volonté, il y a un tour de bazar pour l'Andaï. Ok. Mais il y a un tour de bazar pour l'Andaï. Donc, moi, déclaration que c'est le devant boulevard triomphal, il y a un tour de bazar pour l'Andaï. Il y a un message na Bango, il y a un drapeau na Bango. Il y a un message à Kimia, un message à Pessia ou à Misato, de Toyo Kanaki, un message à Kopesa. Kopesa, ce n'est pas Nani. Si il y a un Sangani, Bolobi, FCC. Il faut soutenir l'institution. Il faut soutenir l'institution. Il faut soutenir l'institution. Il faut soutenir l'unité de la Bande Kolo Congo. Il faut soutenir l'unité de ce n'est pas un message que vous avez. Vous avez un message qui a fini à mon tout. Vous avez un message qui a choula mon tout. Vous avez un message qui a menacé mon tout. Mais il y a une marche.
ndeko Lambert Mende, meilleure façon pour soutenir mokonzi ya mboka ezali lolenge nini selon yo? Meilleure façon ya ko soutenir mokonzi ya mboka ezali ya ko défendre la constitution pour mokonzi ya mboka atata piti avec la négociation de la constitution. Il faut tout ça li ça y est a même abisso na nzela oyo constitution to beaucoup li konzili ya ekolo et lobby de akotika souvenir ya malamu ya positif na baimboka de soutien mokonzi nyonso ya ekolo alukaka et pas ya ba ekolo yango wana. Merci. Merci à vous.